Bonjour, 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 mbote, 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 Bienvenue dans votre émission. Une femme à la maison, une femme dans la cuisine. Lelo na kati ya cuisine na zo sala moi elubu na biso de boye bi bomesana na sepela mingi parce que bato musu ba benga mama na linga ko ka soko zo lamba na linga ko ka so sala kati ya makusa ndeske nga na sepela kana yo nga na linga rapi bino makasi o ba linga so na kati ya makusa ba musu nga mama tango pesa biso ba conseil mama tango on donne ce qu'on a yo nga na pesa rapi no ka o yo nga na za nango moi je fais ça pour mes filles moi je ne fais pas ça pour les darons moi je fais ça pour mes jeunes filles les filles qui sont dans le mariage les filles qui sont en train de se préparer pour emprunter aussi les chemins du mariage. C'est pour ces filles que moi j'ai fait. Voilà pourquoi je m'appelle la deuxième maman. Deuxième maman, votre deuxième maman, la reine mère. Appelez-moi Kimia Kankaka. Autre chose. Les lots que nous avons la bilo que vous mettez dans ton lien car tout le temps. Maintenant, il y a une mille façons de faire à manger. Tant on est sur ton lamba kabilo koyo, et ça rend maman lien ni tout et ça va te bilipé malamba kabilo koyo. Yamwana siko lelo, nana zo lamba yango les sous, ton lamba rango er nyoso, lelo na rola mango sous na moi, n'engue mon ko yamon sous. Lelo na zo lamba, poisson, auto bengi, Thompson. Thompson a biso ya koyita. Bamouni Thompson, o mbisi, Thompson ya koyita. Na siko li ma boko. Ok, ma maman, merci de nous avoir maman, il y a Nito. Merci. Merci pour nos fanatiques révoltés parce que malgré que vous avez fanatiques révoltés, mais beaucoup de temps quand même, vous la reine mère à Tchéni. Vous avez ma bête, vous avez ma bête, vous avez ma fanatique révoltée. Vous avez ma bête, vous avez ma bête bien. Vous avez beaucoup de temps à Tchéni, de l'Ezané, de l'Obakini. Vous avez bien sûr cliqué. Vous avez vu ma bête, vous avez ma bête. Donc, le maman, il y a Nito. Vous avez vu ça. Dongo dongo o to bengi gombo dongo dongo o dongo dongo na biso penza ya Kinshasa so ngo somba dongo dongo oyo kende na ona na wenze ya Noisiel et pa ya mama Odile so kende na wenze ya Noisiel so kote na wenze biso nto de chercher une femme africaine mama Odile elle est où c'est où le stand de mama Odile ba kolak sa au stand de mama Odile place mama Odile azali o kende ko somba oyo dongo dongo na biso penza o to uta na penza na mbenge to misana kolia dongo dongo na biso na Congo dongo dongo yango yo boyebi ke o to somba aya poto ezala kamilai mais o ezami kuse loko abana popi angola eh bo mwende ezami kuse voilà ma petite angolaise la fille de ma mère la fille de ma mère bana popi angola na yo ka moka na batetre na yo ka ba vitala makolo mikuse loko abana popi angola voilà c'est ça bo mwende dongo dongo na biso ezami kuse o eza dongo na biso dongo dongo na biso penza yaba Congolais. Yango dongo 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 oyo yango tozuki ndeko lamba yango nazuki ndeko lamba dongo dongo na mbisi na biso o to bengi poisson fumé poisson bayita eza Thompson na biso ya koyita yango nazuki ndeko lamba na dongo dongo bongo ninga kokita fufu ankongo na olyanka na fa manioko boyebi nga na linga fa manioko na koliango na fufu ya manioko ndeko so okutani na emission nanga partage video soko oza na banda baza na mabala bazo se prepare tout ça boyebi ke bana na biso babalaka kaka pe bandeko na bango babalaka surtout mingi bana bautaka Congo bagarso bautaka Congo siko minoko na bango emesana kolia bio emesana kolia na ndenge na biso baafrikain bana so boyebi kolamba te eza malamu te mon arakeba na mibali baye azu mwana moko abali ye akamati azu ye mukanda so sikoza mukanda ekimitango kendo mwana ngwa za salité na skola nzote biente alamba ka biente baba niko luka ba raison ya mwana bola kisabana kolamba bana bazala kale atapi makambu ya nzoto ba mama bola kisarapi bana makambu nzoto po mukile lelo mukile lelo ya makambu voilà alors pona kolamba mbisi ona la kisibino ya ngoyo ya mobesu na ngobo moni ya mobesu na ngoyo yango yo na tchena congélateur pour le quoi mbisi ezebele na bimisi ka ona na ngo besoin ona na posa kolamba yango ongai na bimisi alors ona kolamba biloko na biso na yebisaka bino ke soki moto ozolamba
ce qui va ingrédient et l'équipe est belle na kati ya biloko wa ce qui va ingrédient l'équipe et bon makagu ozoe bateke na zoli ya nini na dongo dongo na biso le temps de lamba na kocha yango mwangu ba mukie hein pas d'arachide na kocha mukie kaka ya mukie penza makasi mukie penza makasi ne yango na kocha na kati ya biloko na biso na sina kati matungulu na nga bomoni na sana mwa ai ai na nga eza mwa mingi parce que na lingi guna ngo ezala na kati ya dongo dongo buya ai oyo kana dongo dongo na sina kati mo ai na nga na kati matungulu na kati tomate na bungusi na pilipili na nga ya mbuma. Alors pour commencer na kocha ai na matungulu na kati ya mafuta yango oyo na bomoni pe ai na nga na tiki yango mibimba na lingi ezala bongo yango oyo na kati na tia na kati ya matungulu na cha moto voilà. Ah, na mupanzi, na zo chauffer mai. Alors, pour na dongo dongo na biso, na zo kata dongo dongo. Dongo dongo, na zo kata yango. Tu le bino comme ça. Voilà. Voilà, comme ça. Voilà. Dongo dongo yango yo. Na zo kata dongo dongo. Na biso. Ah, poubelle za na kati, na kokata dongo dongo mike mike te na kotika yango mibimba boye. Nazo sukola dongo dongo, bozo mona ndenge nazo sala dongo dongo na ngai. OK ba mama. Salute ba mama, la femme est forte. Atanga zangi ba moya, elle reste forte. Ba mama photo za ba femme forte en tout et pour tout. To za ba si makasi. OK ba mama. Bien manger, c'est le début du bonheur. Vous êtes dans la quatrième émission. Il y a préparé-nous pour le mariage. Une femme à la maison, une femme dans la cuisine avec la vôtre. Votre deuxième maman, maman Eliane Nito. Merci Ming, Nabino, au beau disposateur. Nabino, pour Nakotala, Malolo, Lauriane, Mouite, je te fais des gros bisous. Merci Ming, Nabino, surtout au beau disposateur. Nabino, pour Nakotala, maman Eliane Nito. Topé pour Nakoyoka, maman Eliane Nito. Alobi Nini. Et maintenant, à ta papa, il y a un cana. Maman, ta bisou, na ma titi la Angolaise. Na bo sanyote ba bisou, Nabino, surtout. Yango wana. Voilà. Donc, dans la bisonne, nous avons 4 yango boe. Nous avons 4 kaka mitu. Nous avons 4 kaka mibimba. Donc, nous avons 4 kaka mibimba. Wana matungulu na biso ezo sala nini ezako kalingama. Nazo tia dongo dongo nazo sukola yango na maya moto. Awa matungulu na biso nazo balaka matungulu na ai. Matungulu na ai yango ezako sala nini ezako bina. Nazo sukola dongo dongo na biso. Ce qui est sukoli yango na tia yango na maya moto na bicarbonate. Nazo sukola dongo dongo tia dongo dongo na maya moto na bicarbonate. Na kati ya dongo dongo na biso. Voilà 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 voilà. To lambi yango lelo na mbisa la mer. Oh to bengi Thompson ya koita. Thompson na biso ba ita. Yango to lambi la lelo dongo dongo na biso ba mama. Ok ba mama. Ata zangi ba moya, elle reste forte. La femme est forte. Soyez de femme forte, tous la femme forte. Basi ya makasi. Voilà. Dongo dongo nanga eza mwa mingi. Eza teke na tchata dongo mouke tele na razo lamba dongo dongo. C'est pas que na ko tcha ko lamba eza raketa mousso sa dongo dongo mwa mouke. Obina tcha mwa dongo dongo mouke pe sa mwa. Oyo nga pe nana zo sa la dongo dongo pe zake legume eza dongo dongo. Mbisi erokota na dongo dongo eza bien dosé na mbisi na legume. Wana na zo kalima kaka matungulu wongo matungulu ezo kalima ma ape mama nito zo bongisa kaka seko bongisa ba mama on apprend tous les jours ba mama wangai ba yeko la kaka mouto yeba kanyoso na sa mwa ya za kate ozun dambwe pa mama Eliane ok ozun dambwe na MM makeup ok ozun dambwe pa ya Maman la grâce. Ok, aussi n'a pas à Katika Pesa. Ainsi de suite. Bah, yoko la kaka. Bah, yoko la kaka, ba mama. Voilà. Nakati kota moutou. Nakati kota moukila. Donc, on va tika liwa.
nakatie mutu nakatie mukila voilà donc on donne biso yango yo na sukola yango La caméra et elle peut bien abîmer. Voilà. Bon, moni, awa. N'y a pas de sibinoke. Aïe, n'a pas de la momie bimbaba. Aïe, y'a un wana. Aïe, n'a pas de goul. N'a pas de chape tomate. Y'a un bouma. Tomate na biso ya mbuma yango oyo voilà tomate na biso yango wana na check awa alors pour na continuer makambo nyonso tomate ndenge bomoni wana na check na kati awa na mbisi pe na check banda ko lembanya sonzela moko mbisi tomate matungulu ai na che siko dongo dongo yango na jus bicarbonate voilà na che bicarbonate moni yango bicarbonate yango na che après avoir coché le bicarbonate, on a mis la moto comme ça. Voilà. On a mis le bicarbonate. On a mis le dongo-dongo. On a mis la maya moto. On a mis le dongo-dongo. Donc, dongo-dongo plus bicarbonate. On a mis le bicarbonate. On a mis le bicarbonate. Voilà. Bicarbonate. Et pour les mises, on a mis le dongo-dongo. Pour donc on fait au moins la moto TP donc on a à côté de la caca vert la cuisson du carbonate comme ça voilà donc bon on y a voilà comme ça le carbonate va ni moi mouké na kati ya dongo dongo après dongo dongo avoya kokota na kati ya nzungu esika baninga bazali bakobela elongo bango nyonso bakobela nzela moko wana ya kayeva na moi quelques minutes après ya kokota na kati ya moto na yebisi bino solo ya pimbo ya kitoko ya mbisi ezobima moyen te solo kitoko ya pimbo mpenza ya mbisi ezobima po ebotala ka mbisi akoyita ezopesa ntunga moko kitoko makasi ntunga penza ya ntunga voilà wana bomoni bino mo bomoni ke tomate ebeli pete kaka ai moto abeli mo mkena matungulu na tomate aza na yena nambo mapilipili naza na posa ebeli ya place moko po naza na posa babela nzela moko na dongo dongo na biso dongo dongo ya ngoyo nache na kati ya nzungu na binisie na kati ya bicarbonate nache dongo dongo na nzungu yango wana voilà. Voilà, dongo dongo yango wana. Voilà bande kuba maman. Na chemai. Po biloko etoka ebela. Mai yango wana na che. Po na biloko na biso ebela. Et toka ah yango yo voilà ba mama
ndeko ozotala ngaso eza mbano ya liboso kutana mama wa Eliane Nitu na kosenga na yo osabone na Eliane Nitu TV soko osisi kosabone okamati oklike na cloche ya notification mpo kozala notifie a chaque fois ke emission ya sika ekokota na kati ya chaine na biso wana natye mwa mungwa muke natye mwa mungwa na kati ya biloko na biso. Voilà, na dongo dongo na chekara ai matungulu na na tomate ai matungulu tomate ambe kuna chena kati ya dongo dongo siko to tika dongo dongo na biso etokati kosani tie kobela. Et voilà, voilà bo moni ndenge biloko ezotoka dongo dongo na biso aza kotoka boye azotoka ne bo moni moi mousswana c'est parce que na skola ki yango na bicarbonate yango moni mousswana esali bongo vraiment eza vraiment kitoko kitoko makasi wana tozoza la dongo dongo na biso elemba tozela yango elemba ekolemba kala mingi te eza nanu kotoka ekolemba kala mingi te epesa ntunga mwa kitoko na ebisi bino ntunga moko eza botika kaka. Voilà, ma jeune fille, quand tu es dans la cuisine en train de préparer, il faut aussi préparer là où tu as fait des tralala tralala. Parce que la plupart du temps, vous avez des négligences. Ah, j'ai coupé les oignons et ça pique dans les yeux. Et j'ai touché ça, j'ai pas touché les poissons, machin, machin. Ah, je ferai ça après. C'est de la négligence, faut pas négliger. En négligeant des petites choses, c'est là où vous allez aussi négliger des grandes choses. Hein, mes filles, moi je fais pas ça pour les darons, moi je fais ça pour vous. Pour vous, mes filles, hein, vous aurez propre, hein, bah, dans la basse. Voilà, vous aurez propre, mes filles, les filles de maman, il y a un nid, tout n'a pas de soucis. Oh, ma deuxième maman, ta deuxième maman est là. Voilà, n'a la tout salam salade, n'a pas de qui va tomate, n'a pas tout. Voilà, je nettoie. Partout où j'ai fait, on a simba qui pour je nettoie. Il faut que l'endroit reste bien propre parce que il y a des fois on est fatigué. Là, moi, comme je me prépare, je vais sortir un peu là. J'ai fini de faire, dès que j'ai fini de faire à manger, je vais sortir un peu. Je sais qu'à mon retour, je serai fatigué. Alors, je préfère tout faire avant de sortir. Parce que la fatigue, c'est normal. La fatigue, ça s'installe dans le corps, c'est normal. Mais là, la seule ligne, n'a pas moussi, n'a pas déjà. Déjà, n'a pas moussi la moi, place dans la salle et moussala. Entre temps, il y a un autre qui est en haut. Voilà, on parle. Toi, tu as la cuisine. Une femme dans la cuisine. Encore une fois, félicitations. Merci à moi, à maman Elisabeth, pour me dire que maman, j'ai beaucoup amélioré. Je savais faire à manger, mais j'ai beaucoup amélioré grâce à toi, maman Eliane. Maman Elisabeth, je te fais des gros bisous. C'est des témoignages comme ça que moi j'aime. Comme j'ai l'habitude de le dire, que eh, Michel a déjà la peau dans le bébé, ça a mais elle a la peau dans le bébé. Ce que tu as la main, elle soit bien. Ah, c'est que si tu as bien. Allô, maman et tout. Maman, moi je ne suis pas fanatique et révoltée. Moi je suis ta vraie fan. Je ne suis pas une fanatique et révoltée, maman Eliane. C'est qui est grave. C'est qui est moyen terme. Oh, maman, comme dans la bâtiment, il y a un paquet. Calabas, c'est ce calabas. Olivier Calabas a escroqué mon la ya Coutinho. On a mangé pour 24 heures de temps. Mais moi, ma cambogoli a boué. Attends pour vendre. Parce que détendre, tu peux les bien. Il faut qu'on se détende. Mais moi, ma cambogoli a boué. C'est important. Pour la cosa, nini. Pour la coye cola. Eh ben, maman.
wana zaka na baloli mo mke o to bengi dongo dongo na poisson zo toka po bela kalate dongo dongo le poisson mo ai pe na chaki ebele bo ebi ke ai za très bien pour la santé hein. Botu na bato bakenda na Chine bako ebisa bino chinois liaka ai na mode chinois liaka ai ya mobeso ala mkuna tong kra ngana kuka mode kra mais ai na kati ya biloko kolia zaka très bien. Neti a mana chiki vraiment ai na ngai ebele dans le gombo gombo na ma eza kotoka kotika gombo etoka ebongo ntunga ya mbisi ya ntunga ya mbisi ndenge binia suka na ebisi bino mule yona okata misapi moko ma Chantal Kimpwanza ma kopine Chantal Kimpwanza mule yona okata misapi ena osisa olamba dongo dongo na kamati kola lambi fufu na ngai ya manioko manioko na manioko ena ko vande lango wana na bwaki litama lokwa mama Denise mwana na bwaki litama o litama basi ya kimya za munene boy mwana sana kimya ya litama munene lokwa mama Denise voilà ena ko bwaka siko na ko sasa ko fa manioko na che wana na che dongo dongo safu pe za na point mwana safu pe ya na point na pe na safu na nga a safu pe za li bon ena ko lia wana na vem mwana ifo vem mwana ya bien zela kufuwe ba vinki seni ba vinki zandenge mokote ona vin o na umela lelo na lakisabi nongo wana na vin mwani vin o eza vin ya kitoko 2013 tuwana 2021 siko eza vin ya 2013 vin o yo yango unga na umela ta unga ulia dongo dongo na ma na funa na manyoko na kumela na vin bota na bando mela vin mwani se umela vin ifo se umela vin aux autres ça moi mon sourire mon boy oui ça là qui aux autres qui bien oui quand il y a battu mon sou bazar puis mon amour mon aller na sentimenté mon tour mais la main mais na sentimenté oui faut qu'on ait na sentiment faut qu'on ait na sentiment par exemple aux enfants fantin mon mère a fantin na sentiment bon ce qu'on t'en a mais la ce qu'on vin de dans au lia un peu de vin pour la santé. Non, il y a qui toque ma casse, Lélo. Non, il y a bien ma casse. Quand la mingue était de moi, ils ont bien là. Tu as le calme. Qui est pour moi le monde à ces obéis là? Voilà, on a toujours continué, toujours comme ça, la bille qu'on a bissot. On a tout à l'heure, on a dit qu'à Bozo, mon. Voilà. Donc, et c'est le cas mouquier pour na biloko na biso ebela nena biso biloko na ko bakisa moi nguba mouquier pas d'arraché bomone au bout de cuillère mouquier kaka mouquier penza ya mouquier biloko yo ekoti bicarbonate gou ya ngou ko yoka na teme ko bakisa moi eloko moko kaka ko bakisa ka moi gou moko bo isu ya kitoko na kati ya biloko ya mwana na che na baloli. Voilà, voilà, tchè, na balusi moukie, et yo kani koutoute yo kouka na peti. Voilà. Au bout de cuillère, hein, moukie kaka. Voilà. Voilà, tout ke na minute moukie kaka po, donc voilà, moi la biso ekita. Et voilà, bon moni dongo dongo na biso liango suko na 20 on a auto la kisabino wana. Ah, dongo dongo na biso yango yo. Liango suko na 20 wana. Ozo li ozo mela 20 on a la kisabino. Voilà. Dongo dongo na biso ebeli. Bien manger, c'est le début du bonheur. Wana to komi na suka ya elubu na biso ya mkolo ya lelo. Bomoni dongo dongo yango wana tala ninge za moto. Dongo dongo na biso yango yo bomoni etikali mibimba mibimba. Oye panzani eza mukie me mingi etikali eza ya mibimba mibimba. Landaka kaninga na bandeki banane ebandeli. On apprend tous les jours ba yeko la kaka. Landaka kaninga na seki mwone ebandeli. Yope olamba okupesa ngai
sango wope sanga sango ya dongo dongo na biso oyo kope sanga sango ba eh mama ni tu dongo dongo wana mama bomoni dongo dongo yeza mikuse loko abana popi angola siko dongo dongo etikali mibimba mibimba boye ebeli oye panzene eza muke oye etikali mibimba eza ebeli merci mingi bande konanga bino nyo soto bo disposata na bino pona kotala mama Eliane toto pe pona koyoka mama Eliane ni tu yango wana na badaki na bino na banene ebandeli tokomi pe na bino ti na suka. Voilà, donc yango yo. Dongo na biso. Moni yango. Na couleur kitoko kocha tomate ebele te. Nga na cheka tomate ya mbuma mibale kaka. Kocha tomate mingi mingi te na dongo dongo oyo. Cha mwa tomate moko bien mesuré. Nga na mesuré na cheka deux tomates ya mbuma. Na nga mikola ma tomate ya mbuma. Voilà. Nambisa kuyita oyo. Oh la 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 la. Quel seben. Seben makasi nambisa kuyita oyo. Esali vuma seben mwa ya kitoko vuma makasi. Voilà, merci mingi na bino ba oyo nyo sutu bo sepe la mama ili ya nitu. Oblinga ota mama ili ya nitu. Na kosenga na bino bo partage. Emisyon na bandeko mususu. Bako kape kokuta na nango. Bako kape kotala. Nde kosu zamba aliboso. Na kosenga na o sabone na ili ya nitu TV. So kosisi ko sabone wa aktive cloche notification. Pouke o rataka ilo kopon kote se kote na kati ya chen na biso. Nde na misena kwenye bisa bino. Ki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tatanza mkalu sakumuna. Nzama nibeshenil bana bitu. Bonsi bizu. Bonjour ne. Bye bye.